Bon, lobby vient. Moi, dans ma petit monotonie. Mais son nom, ça peut te constater ça, hein? Monotonie. Si je vois, tu m'es venu. Ken piana, makizembe, fimou na fimou, konanga sala tension. Na pe si yo, un mois. Si on continue, na kombo a ferre. Na robo machin na fimou na fimou. Lisanga ya analyse comment qui sans créer impolitesse ya Congo. Sans créer impolitesse ya Congo. Aïdora ou ta Afrique du Sud. Aïe ka bat nous sous bazon respecté yé. Le lo banda kota analyse. Mouta respecté ke lissou azate. Oh, mais non. Ba koma komo na yé. Mboua. Mboua. Grand frère Nabissou ya comédien. Bah tu vas maintenant qu'on respecte yé. À l'époque, Azo Tchaba m'a belé en amatama. A vimi si liboumou. Dégage. Bah tu vas au ben aéba lobby oyaza grand artiste et comédien. Nakomou ya Mboutalikasu. Bah na kota analyse. Talaninge liboumou na yé samboa. Na moutou a koko fin a Mboutalikasu te. Mboutalika soza parmi peba ikoni ya mbo kanabiso. Mais moutoua koma kwa yako bimana TV a fingiye. Chaque jour compteur qu'on se refait et de nouveaux dossiers. Alexis Wetchi n'a be mission politique na ye. Azala ki respecte ma kasi. Ozo mona, azala ki respecte ma kasi. Tela ninga yako provoke ba problème ina chaîne ya Bibi Kapinga. Et qu'on risque et bon, mais ça même n'a moins à Bibi Kapinga. Tel un n'a Alexis Wetchi Makambwa Luki. A comme il confine un bateau, il y a comme on finit à thé. A finit à des plis qui pédé. Mal nani, oh nani, Alexis Wetchi. A zo finit à des plis qui pédé. Nous avons beau s'en aller à orchestre, il y a comme ça. Ensemble à pédé. Yosu ya go finit à na loyenge Alexis Wetchi. Moi je suis maître avocat. Moi je suis maître avocat. Alexis Wetchi, sale attention. Au saliba scandale, ma casse na chaîne à Bibi Kapinga. Lelo et Kiti, c'est Bibi Kapinga même abonné. Ken piana, au finga maman ferré. Ken piana, ba vidéo est ali. Au finga maman ferré. Au finga ferré na ba degré nyonso. Moko ya ba artiste ya mboka na biso. Moko ya parmi bato ba sepeli si batu. Ozo finga fere mo melidiamba. Ozo finga fere mo melidiamba. Lelo wanga nyango. Lelo wanga nyango ken piana. Neko confirmé ete. Nenge na fami na nga bata malade mitu bazali. Nenge pe na fami a ken bazali. Fere po sa la sikse fwa luka yo. Na minute yo nenge tozo lo baboye. Banda se kwa ki. Banda bimaki na prison. Moutou a goté le manan ferre na minute azate. Ba tchela nga mbongwe belé. Pour na fin a ferre, pour que nous fiyan na ba vidéo. Na sala be mission na ba analyse na ba ngo très professionnel. Na tika la go fin a ferre te. Pour nga na ferre, to tika la go beba na te. Me ba utilise nga yi. Ba komi go fouta nga mbongo. Ba lobi fin a ferre. Ba tu analyse wana. Et puis ba zouti nga na fin a ferre na combien? Na 10 dollars. Lobi na butu keni pia na bengi ngayi. Alobi yo kaisi so wakomi golua. Awa toba neko bongi solo mutu kana poto. Yo kaisi ba golua bako koka ngo. Ngana lobi. Bako koka te. Tika ngana kufa na ba golua. Na kabuwa nina batu ebele po na ba keni pia na ba idor na ba mbutalikas na ba valdi. Bazo propose nga 5 dollars na bute ya whisky po na finga ferre. Bazo propose nga yi 5 dollars na bute ya whisky. On a fini à Kofi, on a fini à légende, légendaire, Kofi Olomide, Opa Mokonzi, leader, Kofi Limisangai, Kofi Limisangai, Kofi Limisangai, et Zara qui a été utilisation démoniaque et diabolique. Ken piana, Narobi Misabilo Moussousou, et au personne souci Makasi. Bonjour, qu'on s'abisse, prophète Emmanuel Idodi, prophète Emmanuel Idodi. Papa Nabiso, oui, c'est bien. Salut, Nzamba Solo. Nzamba Solo.
papa ça y est solo bino ne ba na boza mabe ah modèle bozo mele la whisky na shimboki yangote un père na est-ce qu'on a un père si ça on a un père na tala kabinoti boza ba na mboka boza libre boza ba leader d'opinion celui bon constater logo moko esa monotonie ah retard bo ponani et c'est pour ça en fonga na bon de la yo bisu to monaki Jésus de Nien c'est le padre a tel misi microbe elikolo yenda zo yemba ba ini nanga baluka kanini tweko mona moko pe amboka na biso musicien yepe asalika ka clipi a chepe micro likolo bana o ya biso ya ba impère ngana kanisa ki ba impère bazaka ba tebe esprit nzoka ba impère bazaka ba yuma ah nzoka ba impère bazaka ba yuma Bino mo constaté papa impère on est dans le moment état de droit ça que je parle ça en français maintenant nous sommes dans le moment état de droit chef de l'état m'a dit ça dans toute l'interview il a dit que moment état de droit pourquoi yon état de droit faut ça la libre ya ko s'exprimer yo moko sali ba vidéo bino moko ba toi impère bolobi bien moi na maya beti monotonie bisonyo se peut constater ça hein? Monotonie ne ba impère bosa ba ngoto bobo ah ba impère bosa ba yuma bino bolobi bien ça monotonie tant bino bolobi na bina talaki na constater que ça monotonie challenge le quoi na constater que ça monotonie ah sikoyo bisonyo se kongo mo matomoni ça monotonie boko ya lisuko senga pardoni parole à l'amour c'est pour toi. Femme, c'est déjà disponible avec Koffi Olomide, Sanos, l'album légendaire. Mon amour, tu es la plus belle partie de ma vie. Bolingolo et recréanaï, et comme ça n'a pas si on tourne la planète Mars. Dobro Kinga. Poto, bane à Paris, bane à Mokil Mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oh yeah, yeah, l'issue sur ma kambouya sika. C'est-à-dire que, awa, bah, fandi ça à Kei na niveau ya deux fois T. Surtout que, bazalina ba service ya elengi. Awa, soro koti. Bazalina plus de 80 places assises. Mais, côté à Bilubu, enga yeah! Awa, bah, vandi sa spécialité à Bilubu, nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi. Pona ba Congolais, fanda na onyepo awa, okoliepo kukata mousapi. Yo mouton ngosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, tore nyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolotu, joli kitoko, na service ya kalite. Pona bilubu elamba maka awa, yo mouton ngosa la emporte. Ndengo sali commande, kaka sikoyo sikoyo, balambe liyo, maramoko mbalamoko, pe ozuya ngoza mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir de 8h Ngingo, Ozamo Bimba. Oyo, adresse Nango, Ezoami na 4ème rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Bona bato, Oyo, Wengbosala, commande, ton réservation, Okoyoko Benga na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous t'en reçons la 50 boîtes. La tata King, c'est Tchonga, c'est. Restaurant chez Djonga Yangonde Fandisi Biloubutu Awa Nakati ya Paris Pena Mokil Mobimba Eokan Bogoyako singa pardon nini Et puis avant vous singa pardon Bon looking at eponani Ah Avant vous singa pardon Bon looking at eponani Yo moni gana mboko na singa moutou pardon Mboko et zamboko singa batoua pardon na loyengete Po muto liaga pena ndaku na ye kaleso yo lataka ye azate. Ah? Muto yo lataka na ye pe kaleso moko kuna pe azate. Boni boyeko, tala. Omoni ngayi. Na panza analyse. Ah? Na panza analyse. Na kimisa munoko supu. Ah? Na kimisa munoko supu. Nga basaka na kana ngayi te. Mathieu Bonche. Ona ebisi yo yango wana. Kangada tia lelo. Batu nyoso ba yebi yango. Kena finga maman ferry
à Saint-Moussa famille affaire à l'obaba n'importe quoi pour affaire les loyers na télévision oyago wanga nango yogo wanga na netinini oba wanga na netinini kena go wanga na nini et puis kena za mutu mabe kena za mutu mabe kena za mutu mabe bato batinda biso to finge la bango batu bato batinda biso to finge la bango batu ngana kanisa ki bango baza nerf solide na kanisa ki bango baza nerf solide bango pe ba supportaka mafinga nzoka bango ba supportaka yango te Mathieu Bonche mutu nyonso oyo alukaka tia batu na boloko yako kaka boloko te mutu nyonso alukaka kangisa batu yako kaka kachote yango na ebisaka batu yozo lukobo misa batu mais yoza le premier ko kima liwa tata pombo la ba goloa nyonso tata pombo la ba wengemani nyonso tata pombo la ba kofifi ba kofieti nyonso bisika bizwa mibino nazo lite contre les anti valeurs nazo lite contre ba anti valeurs ba yaka ko critiquer ba grand star ba grand musicien nde batu wana ne siko naza ko s'en charger na bango oyo na ebisaka bino ete mutakala na nkolo yeyo Mathieu Bonche, Nazabi Toto, je suis un contre tous. Je suis un contre tous. Ngani mutu na pesa ki autorisation na ba Gaulois ba Gauloises, na ba Kofifi ba Kofiette, na pesa ki autorisation na ba Wenge mani nyonso. Soki bo yoki ba tuane ya ba analyse ba vandi, ba ningi ba sala attaque. Bo benga nganga siko na ko sala attaque sans recul. Baye oyé nalingaka soki bango basali attaque ngana ko sala attaque sans recul c'est-à-dire attaque yo ngana ko sala na kozonga simaté c'est-à-dire moninga moninga boye bombi na nkolo ye bombi na nkolo munduki na nkolo alembe pas nikolo bazobenga ngapa marka Usman Goldberg ya YouTube Goldberg ya YouTube yoka ki message té ya ngoto bobo message ya Kenny Piana alobi ete bokanga Mathieu Bonche soki boniatie fimbu bokoye ba place lité ya kanda za Mathieu Bonche na limwi saki yo déjà spirituellement na limwi saki yo déjà spirituellement Yoka Quadra c'est moi Kofi Olomide je vous le dis avec cœur si vous voulez aller de Bruxelles à Paris de Paris à Bruxelles aujourd'hui il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un, de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oisa 12D, Oisa 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Bossi Amoka. Jack Pemba, Belade, Inoël Goya, Carissa. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela qui trop, oh!
esika ya bino moko ezali te boyeba ke jonga azuli bino solution azui esika ya ye moko akofandisa idéologie esika oyo ba congolais tu bakobanda koya kokutana na ndenge ya defuate Che jonga de awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe lengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengali koyebake che jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse ezaka kase moko che jonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defuate chaque vendredi boba na kozwa suzuki luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi ekobanda kozala nde cnn alligator na ba artiste mosusu bako banda kosepelisa bino na makinu ya defuate na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde bokozwa le grand chanteur emel alias de mingongo yende muta kozwa ko palola awa boko sentir betu e baou différence yena Tele mone nami wa ya nani che jonga de malolo oui frère babi jonga la compagnie futur nous te reçu la 50 boîte la tata king che jonga ce Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko che jonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Mesdames et messieurs, en exclusivité sur Lenga Congo Télévision, votre émission PC la plus plus. Mathieu Bonchef face à Lité Akanda, face à Moutagala Nankolo, face à Goldberg de YouTube, donc désormais, Isaacombo Bagoloa ba PCE Goldberg à YouTube. Lui c'est Monsieur Lité Akanda, l'homme de frappe n'aller, frappe n'a retour. Je suis avec lui. On va parler par rapport à nos stars congolais, pourquoi pas, na musique Mbo Kanabiso, Nyonso Ekolika. Merci déjà à Kingston Sono parce que vous êtes en direct sur Lenga Congo. Merci à Kingston Sono les boss. Merci à notre docteur le plus responsable. Pichu Tondele, respect beaucoup, Moutasuki, c'est Moraïd, et Bikwanza Kwanza, Febex Swell, donc, Talaka, na Bosena Goloba, donc, ma papa, ma Lemba, ou Lingi, ma Ramezonga, Ozonga Nata, donc, notre docteur Pichu Tondele, Azawa Napona Bisso, donc, on va parler avec Lité Akanda. Lité Akanda, et Bissaki Bisso, boy. Soki Bomoni, Bandeko, Baken, Baleki, na télévision, ba Betty Li Solo, Bobe ngangai, lobi téléphone et pasuki ngai, parce que totalagi bandeko batali, moi ba si jeze bele o photo tuna, koko na bango, mfumu, lite ya kanda, o lelo yo, azo prophétise, ba makambe bele, ezo salama. Est-ce que ba goloa, bono, bozo manifeste bo lingona bino, et pa lite ya kanda? Est-ce que, batu ya quartier latin, Lité à Kandao, le loi lobby. Non, non, stop. Nabanti Valère, Boko critique ba musicien Mboka. Poboku misarara batunabino. Lité à Kandao, go pesa Valère. Na musique Congo, pona go kumisa. Ba oyo baza ba Valère. Merci déjà à tout le monde, mesdames et messieurs. Parce qu'on est en direct sur Lenga Congo Télévision. En exclusivité, mesdames et messieurs, le pasteur Lité à Kandao. Goldberg de YouTube, je suis avec lui. Merci à Maître Serge Mundu, notre maître le plus responsable. Merci à Alex Fumunsi, hymne national. Bambote Bele. Merci à Yuyu Kabuiku depuis Paris. La joie Amado Pichuna, Docteur Pichu Tondele. Très, très intelligente. Et pourquoi pas te faire sa mbote na sam kunku le nécessaire. Yamalela de Londres, le champion. Et merci à Yao Dilom Ampouya et à Jordi Samba, le procureur. Et pourquoi pas, mon vieux bienvenu Vangase, le Landu Muzinga, Mokonzaren, Lité Akanda, santé boni. Vraiment, Mathieu Bonche, santé kitoko, Tatana Bisu Alikolo, Yende Azamo Bateli, Yamilimo Nyonso. Yenda zamo bateli ya banyama nyonso oba zo tambola likolo a zelu
pe obazo tambola na kati na mayi yende mutu alali saki biso pe alamusi biso par la grâce de Dieu nenge to lobaka biso nyonso dans l'ensemble ko lazo batela biso vraiment nazo ko kopantir ensemble na bande ko na biso oyo tozo katangu nyonso kuna na este bazo ndundola vraiment nazo pesa lisusu pe nazo fortifier far DC bino ba ebosa wana pona ko bundela ekolo bino ba ko bunda na masasi na minduki ngai pe tanke molobeli o nzamba chama loba kati na ngai ngana ko bunda ete na maloba pona na losambo na ngai pe o biso tozali ko soutenir bino na musika nkolo na ngai apambola bino tozana ba matanga oyo ezali kotungisa na kati ya ba famille ebele na tango oyo ba matanga kolela pasi minyoko zala vraiment na présenter ba condoléances na ngai na ba famille ba kufeli courage courage na bandeko o bazange eloko ya kolia pe ya komela pe misala na souhaiter lisusu ba joyeux anniversaire na ba congolais nyonso okomona kongole moko abotama me mukola anniversaire na yema sa sezo beta na coin o ya république o ya zali moya fete zalite nde na yango wana na souhaiter yo kaka ba joyeux anniversaire nkolo azala na yo na pesi mbote na ba kongole nyonso o bazolanda ngai pe o ba pesi ngai confiance bazali ko manifester à tout moment ba lobi dadi to confirmer penza osa un contre 100 to confirmer penza osa un contre tous osa penza le véritable mutakala na nkolo osa vraiment le véritable mutakala na nkolo osa vraiment li dofolo na nkolo ya munene osa vraiment li dofolo na nkolo ya munene te ye munene matako ekwe ya kate damina ngai li dofolo na nkolo Mathieu Bonche tata pamola yo ndenge o partager na ngai ba moment ya ba difficulté moko extraordinaire mutu oya zo vana na titidi ya ko batama ko lia pe ko mela epai na ye koma ka difficulté koma ka likambo a pasi nde na yebi saka Mathieu Bonche bona lobi bato batinda biso to fingela bango batu bato batinda biso to fingela bango batu nga na kanisa ki bango baza nerf solide na kanisa ki bango baza nerf solide bango pe ba siportaka mafinga nzoka bango ba siportaka yango te Mathieu Bonche mutu nyonso oyo alukaka tia batu na boloko ya kokaka boloko te mutu nyonso alukaka kangisa batu ya kokaka kachote yango na yebisaka batu yozo luko bomisa batu mais yoza le premier ya kokima liwa tata pambola ba golwa nyonso tata pambola ba wengemani nyonso tata pambola ba kofifi ba kofieti nyonso bisika bizwa mibino nazo lite contre les anti-valeurs nazo lite contre ba anti-valeurs ba yaka ko critiquer ba grand star ba grand musicien nde batu wana nde siko naza ko s'en charger na bango oyo na yebisaka bino ete mutakala na nkolo yeyo Mathieu Bonche naza bitoto naza mutu moko naza très compliqué na yebisaki yo na lobi année 2022 ekozala année moko ya ba risque makasi meme pona ngai meme pona Congo nazo senga na ba kongole nyonso situation eza mabe na mboka nazo senga na ba kongole nyonso tozwa nanu ba parti politique na biso to kunda ngono na sama bele to koma nanu eloko moko to bundela mboka to longisa mboka nde na sima na yango s'il vous plaît papa kena reception ba ko enregistrer okuna c'est très important zo mona mutu ava kutana na ngai fo ale kana na reception a fouti quelque chose nena yambiye to silisa nanu emission
na zonge la musala ya koyamba batu pe ya ko consulter batu na ebisa kyo bwe matie bonche na bwake la kapena longolaka na bwake la kapena longolaka na za capable ya ko bwake lo maladi pe na longolio maladi na za capable ya ko longolo succès pe ya ko peso succès na za capable ya ko longolo succès pe ko pesa yo succès. Kokanisate lelo soko beti 3 génériques 4 génériques ezobini sabatu ndeyo komina 6 seti mukolo kongwe kokufa bisonde batu to pesa o 6 bisu beto ko longolo 6 tuna sarbati yokana bete lo masolo o peut-être bino boye bakate komone musweza kana ni sarbati nani a part kombo sarbati ogogo eba komone brigade brigade sarbati. Nga mutu na pesa ka brigade sarbati kisi ya, ya na pesa ka kisi ya ba generique na nga mutu na pesa brigade sarbati moto ya ba generique kanga makam na zo bisa yo nga mutu na simba ba bil ki ton na simba ka batu ebele na mboko yo mena ebisa ka batu boye kokanisate. Soki omoni nganga oyo azo pesa batu kisi to azo pesa batu mbongo yaza na mbongo te bokanisa te soki boche na boloko bobomi makama molimo bokubomi makama molimo te Mathieu Bonche tata pamola yo bon courage na yebiete Bible sa claire zolo babui soki baluki papa bazuyete bako simba bana. Omoni nenge bazo luka ngai na ebisyo zala prudent. Omoni nenge bazo lukisa ngai soki ba kokinga te bako simba yo. Na dingai te. Soki ba kokinga te bako simba yo. Oyoka ki message te ya ngoto bobo. Message ya Ken Piana. Alobi ete bokanga Mathieu Bonche. Soki boniati efimbu boko yeba place lité ya kanda za Mathieu Bonche. Na limu isekio deja spirituellement. Na limu isekio deja spirituellement. Modèle na limu isiyo. Okomi diferent na ba journaliste mususu. Yango na ebi isekio na lobi kangama ne loko yo. Ezo pesa kitoko. Tengu to lokaki. Po yo sala sikse o lelo sali. Omunite batu nyonso. Baba misise nyonso bakomi ko luka yo. Na prepare yo kitoko. Mutoko koka yo azate. Eloko wane tika la synonyme na yo. Etika la slogan. Kangama nango. Merci na Yunushi Banze. La fleur du jour. La fleur du jour. Yunushi Banze. Maison d'habillement. Boutique Yunushi Banze. La Katia Belgique. Katia Belgique. Boutique Yunushi Banze. Na Katia Yunushi Banze. Na kati ya Yunushi Banze okuta Banze full service kuneza boutique eza na maison d'habillement eza na wester eza na rie eza na monogram waneza pona bino bato boluka kabotinde la kabande kona bino surtout na mikola ba feti bino bato boningibo salela nga action de grâce au bovanda na Belgique boluka Yunushi Banze la fleur du jour po botinda ba action de grâce. Merci na Aimé Ponda. Aimé Ponda dollar boss. Aimé Ponda tata pamola dollar boss toza ensemble na yo. Merci na César Patioti yango ile boko ya Nzambe. Patron ba Gaulois, patron République ya Congo. Na Pepe Mbongo Maboko Bank. Pepe Mbongo Maboko Bank. Baksami. Na yo kake na sango meba ibi sange sa kweya. Pepe Mbongo. Akoya kate tata pamola ye. Merci na Maison Kitam si Pablo Kitambala. Na pesa giyo peye. Bate la ye. Mezo kitam. Pablo Kitambala. Na ye biye. Mezo bujete. Papa bate la kimia. Ocha ki teme na Yunushi Banze la fleur di joliete. Na ye bi sa ki yo wana tata mwasi abana. Ago wumi sa ote po aboko la. La fleur di jour. Merci na. Na maître Patrick Mpiana. Héritier mpaka 7500 giga. Papi bunzi papa français. Merci naba o yanga nyonso ya monde atie tous les amis de pastel ité ya kanda maître mabende ba charge a le mbatable chura mboma
Tata Pambolayo, merci. Maître Patrick Mpiana, merci à vous. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Merci à Maître Kazil. Merci à tout le monde, mesdames et messieurs. Donc, ma question est que Bélé, Lobina Boutou, Bandeko Babenginga, Balobi Batali, Ken Piana. Allez, qui est la télévision? A Lobi Boye. D'abord, yo pour talaki elité yakanda téléphone nous est pasuka. Réponse ni yoko pesa parce que le bagi sera légui na 10h na 10h 1 minute yo le keli bango. Oko pesa réponse ni ni a lobi faire rigol la passer la 6 fois lukaye. Et puis yena no finga faire rigol la tête la télévision. Landa Mathieu Bonché. Je suis un contre tous. Hein? Je suis un contre tous. Ngani mutu na pesa ki autorisation. Na ba gaulois ba gauloise na ba kofifi ba kofiette na pesa ki autorisation na ba wenge mani nyonso soki bo yoki ba tuane ya ba analyse ba vandi ba ningi ba sala attaque bo benga nganga siko na ko sala attaque sans recul ba ye oye na lingaga ah soki bango ba sali attaque nganga ko sala attaque sans recul c'est-à-dire attaque yo nganga ko sala na ko zonga simate. C'est-à-dire, moninga boye, bombi nankolo, bombi nankolo, munduki nankolo, mikolo bazo benganga pa marka Ousmane, Goldberg, YouTube, Goldberg ya YouTube, Mathieu Bonché na panza sikoyo. Ok, trouble moko ekoti na minute ona mboka, ona ko popole lango penza batu, bien soutenu l'église, c'est bien moi. Un contre ça, Moutagala nan kolo, leader folo nan kolo, frappe nan le, frappe nan retour. Nako beta batolo lengwa nan papolio nan nyati yo, nako esi yo, okota topital. E bale kawuki, bambi siya minene babimi. Vimana sogo vimana, pasuga sogo pasuga, ogo sale lo kote. Ken piana, makizembe, fimu na fimu, konanga sala tension. Na pe si yo, et moi, si on continue à faire, na ko bo machin na fimbo. Si on continue à faire, makizembe, na ko bo machin na fimbo na fimbo. Touro aliboso na bloka ka chaîne, bo mona katé. Touro aliboso na bloka ka chaîne, bo mona katé. Pona ko lakso ete, je suis très puissant. Ken piana. Kinshasa mobimba Congo mobimba ba yebi. Banana longwe analyse. Pourquoi batu babete linga maboko? Po lisanga ya analyse comment ki centre ya impolitesse ya Congo. Centre ya impolitesse ya Congo. Aidora utaka Afrique du Sud. Ayaka batu nyoso bazo respecter ye. Lelo banda kota analyse, muta respecter ke lisu azate. Ba comment komona ye mbwa. Grand frère Nabiso ya comédien. Ba tu ba manan ko respecter ye. À l'époque azo tia ba mabele a na matama. Avimbi si libumu. Ba tu ba zo benga ye ba lobi o ya za grand grand artiste et comédien. Na komu ya mbutalikazu. Ba na kota analyse. Tala ninge libumu na esambwa. Tala ninge libumu na esambwa. Na mutu akoko finga mbutalikazu te. Pumbuta likaso za parmi pe ba ikoni ya mboka na biso. Mais mutu akoma ko yego bimana TV afingiye. Alexis Wechi na be monsieur politique na ye azala ki respecter makasi. Ozomona azala ki respecter makasi. Tele ninga eko provoquer ba problème na chaîne ya Bibi Kapinga. Eko risque ebo misa même na mwana Bibi Kapinga. Tele ninga Alexis Wechi makambo aluki. Akomi ko finga na bato ya ko finga te. A finga de plus ki pede. Mal nani? Oh nani? Alexis Wechi. Azo finga de plus ki pede. Ndio azo bosa na ke orchestre ya kumisaga ensemble ba pede. Orchestre ya kumisaga ensemble ba pede. Yo zu ya ko finga na loyenge Alexis Wechi. Moi je suis maître avocat. Na ninga ke loko ana moi je suis maître avocat. Alexis Wechi, sale attention. Au saliba scandale, ma casse na chaîne à Bibi Kapinga. Lelo et Kiti, c'est Bibi Kapinga même abonné. Na souci, on a Bibi Kapinga. Tala ke robot à moi,
moi na tiki biso vraiment ba condoléances na bébé na biso ba courage na maman na biso bibi kapinga vraiment ezo salanga pasi makasi. Soyez bénis au nom de Jésus. Écoutez ce petit message, c'est votre frère Père Condé Israël. Dieu nous a recommandé de prier pendant 100 jours. Nous avons déjà débuté nos 100 jours de prière. C'est dimanche 20 novembre. Nous totalisons 60 jours de jeûne et prière. Écoute ma sœur, mon frère. Les Égyptiens que vous voyez, vous ne les verrez plus jamais. La maladie qui vous dérange là, ça dérangeait toute la nuit. Vous ne le verrez plus jamais. Le problème qui vous ont dérangé toute la nuit, vous ne le verrez plus jamais. Blocage, malédiction. Maladie incurable. Je crois à ce Dieu-là qui guérit de toutes sortes de maladies. Je crois à ce Dieu-là qui délivre de toutes sortes d'esprits. Ne ratez pas ce dimanche. Nous sommes à Saint-Denis, 9 rue de la Poterie. À partir de 15h15, nous débutons les services. Venez nombreux, nous allons prier. Voilà l'itinéraire. À partir de la gare de Saint-Denis, vous prenez T8, direction Épinay-sur-Seine. Vous descendez à la deuxième arrêt, Delaunay-Belleville. Venez nombreux, nous allons prier. Ce Dieu-là est capable de changer ton histoire. Voilà mon numéro de contact, 07 66 27 40 02. C'est dimanche, ne ratez pas, c'est dimanche 20, 60e jour. Ne ratez pas, quelque chose va se passer. Merci, soyez le bienvenu, merci. Non, mais c'est quoi qui s'en a? Chef, ma mère m'a passé l'un qui s'est passé, ma fille a dit que je ne suis pas trop sur la fille. La fille a dit que je suis là. Chef, je suis là. Moi, si la fille a pas inanime. Chef, ici là. On m'a dit beaucoup, Faka. Oyo, mais nous sommes pour ma vie, nous sommes là. On n'a pas qui s'en a. Papa! On y évite que le laboratoire met un missile et c'est une mission solution ou de cala. Solution? Ignorant. C'est un lance. On m'a dit, Oyo, signaliste suppositoire. Oyo, signaliste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostimile, Oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et qu'on aide ma casse. Mais Borex, ce que c'est ce traitement, nous tout. Il y a hémorroïde. On consomme si comme on soutient à Congo, quand on a laboratoire, mais à Missile. Et puis, et ça l'a mis dans Zete à Congo. Banzete, caca à Congo. Banzete, mon soutien. Il y a Congo, ndé. Maman a causé. Il n'y a pas trop possible. Et, où est-ce que tu as? Et qui borresse, oyo. Moubaï langa, ça il a borresse, oyo. Sauf qu'on a borresse, oté. Mais moubaï langa, tout le monde a occupé. Au monde, il va qu'ils ont tout présenté, yo. Et salami naba, pharmacien congolais, docteur Pitou Tonné, yéne savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pitou Tonné, naza pharmacien ya formation, nazui formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngouabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans le œuvre dans laboratoire CRMTA ou Ezali laboratoire MMC spécialisé dans la production il y a des phytomédicaments, c'est-à-dire qui si à partir il y a des étés dans biso il y a Congo qui si nous sommes au monde à la CRMTA et subir bah essai toxicologique et puis bah essai clinique ou et ça la différence dans biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude. Et puis, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer dans le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, il y a mis sur le marché, au niveau, il y a Mboka, et puis les bandes, il y a Mboka. Qui si on est dans produire dans la CRMTA, et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça, la mort, les bisous, dans la tradie thérapeute, dans la naturo thérapeute. Oh, yeah, so.
Balobi to boss na te les salis fait au tie coli lelo partout dans le monde lobi na ngoba si au tie lelo na Paris lobi na kini basi au tie na Paris mut États-Unis au tie bon babi Emmanuel. Hein? Les salis Fred, y a Yemé et Maméya. Au tiers colis les lots, lobby d'Ozui. Yo yeba Valérie et Maméya. Si y a, on y a l'ingra vu de loin. Tindé langana. Les salis Fred. Au tiers les lots, lobby d'Ozui. Ayouna. Bana mokili mobimba, bana Afrique du Sud, bana Paris. Donc, 5 continents n'y ont pas de bangati. Sur mon agence Fred, où est-ce que la fondation les salis et Maméya? Tchabiloko lelo, lobby d'Ozui. Et ma mère, quel miracle, quel miskit! T'as la conscience pour ton pécio. Bisson a sa pouna frette na biso, tout qu'en a marcadé na Satorus. Et ma mère, fondation de Salsi, frette, tout qu'en tu tiens, biloko na biso wana, tu kuzango, nana tu tiens yango, nana pe, tu kukuti la yango. Ndako, zana conscience, ya frette, fondation, et ma mère. Tchabiru kuna yokuna, ukuzwa wangu na kisasa, ukuzwa wangu partout, ukuzwa pe na poto, uti na Amerika, ukuzwa na Amerika, uti hiye na France, ukuzwa pe partout, uti na Congo, ekei na poto, uti kuna, ukuzwa makaka. Emame ya Fondation Lisalis. Tanto yu sabino Fondation po ba ngomba bandana biso na Fondation depuis kala. Ti lero to komi wa imeble, azaka gawana na biso. Toebino et ma mère fondation Fred. Au Fred, t'as rabilo qu'on a pire. Quand tu s'as rabilo qu'on a pire, ça va déjà 3 ans pour un chroma. Olympi, mais. Ah, on est macambo. Ah, bata bende te zo linga pour macambo et kende liboso. O tche bilo kone lelo, o zui lobi. O tche lelo, o zui lobi. Nga la commanda du net na nga lobi. Lelo, na zui, yango na lati. Ah oui, toza musikate. Na France, eh? Na France na rimarkade. Bana chateau rouge, wami akam na zo lobi la. Bana chateau rouge, wami akam na zo lobi la. Bisho, e ratakate. Frete bilo kone mi tukalo. Frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mon mke biloko ebele ah et ma mère a fondation lisa et si frete yonde makambi ken piana ofinga mama feri ah ken piana ba fideyo ezali ofinga mama feri ofinga feri na ba degre nyonso. Moko ya ba artiste ya mboka na biso. Moko ya parmi bato ba sepeli si batu. Ozo finga fere mo melidiamba. Ah? Ozo finga fere mo melidiamba. Lelo wanga nyango. Ah? Lelo wanga nyango ken piana. Ah! Neko confirmer ete ndenge na fami na nga bata malade ya mitu bazali. Ndenge pe na fami ya ken bazali. Ah? Ndenge na fami na nga bata malade ya mitu bazali. Ndenge pe na fami ya ken bazali. Faire poisson la succès fois Lukayo. Na minute on est tous au baboyé. Banda c'est quoi qui? Banda bimaki na prison. Mutu agote le manan faire na minute wa zate. Ah? Mutu agote le manan faire na minute wa zate. Ah? Ngaine mutu no banaye ko pesa bango puissance. Bananga na longwe bazokoka. Bananga na longwe bazokoka. Ozomona. Landa. Keni piana. Nazoya, nasana biloko ebele fona bimisa. Ken piana, nebi si yo boye. Omoni ngayi, bo tjela nga ba mbongwa makasi, pona finga fere. Ah? Ba tjela nga mbongwa ebele, pona finga fere, bo keno kufye na ba video. Nasana be misyo na ba analize na ba ngo tre professionnel. Na tikala go finga fere te. Ponga na fere, to tikala go beba na te. Mais ba utiliser ngayi. Ah? Ba komi ko futa nga mbongo. Ah? Ba lobi finga fere. Ah? Ba tu analyse wana. Ah? Et puis ba zoti nga na finga fere na combien? Na 10 dollars. Ah? Est-ce que mutu logo la fere? Oko ya ko finga ina 10 dollars. Bo contrôler ba vidéo nga nyonso. Na tikala ko finga fere te. Ah? Na tikala ko finga fere te. Ba golwa. Tang ba yo kinga na komi golwa. Bangoni osu ba embelinga yi soyez les bienvenus
soyez les bienvenus, Moutakala. Oh, soyez les bienvenus, Liteya. Oh, soyez les bienvenus. Lobi na boutou keni piana bengi ngayi. Alobi yo kaisi so wakomi golua. Awa toba neko bongi solo moutou kana poto. Yo kaisi ba golo bako koka ngo. Ngana lobi, bako ka te. Tika ngana kufa na ba golua. Na kabwani na ba tuebele po na ba keni piana na ba idor na ba mboutalikas na ba valdi. Baso propose nga $5 na boute ya whisky po na finga ferre. Bazo propose nga yi $5 na boute ya whisky po na finga kofi. Na finga legende. Legendaire. Kofi olomide. Popo mokonzi. Lider. Kofi limisa nga yi. Kofi limisa nga yi. Ezala ki nga yi te utilisation démoniaque diabolique. Ken piana na bimisa biloko mususu e opesa na souci makasi. Bozo konsa biso, prophète Emmanuel Idodi, papa na biso, oui c'est bien. Sal na nzamba solo. Nzamba solo. Papa zaya solo. Bino ndeba na boza mabe. Modeli bozo mele la whisky na shimboki yangote. Imper, na yesko na imper. Tisa wana. Imper. Natala kabinoti. Nini to salite. Te beteli bino maboko. Imper. Pobo yeminzembo akitoko nini to salite. Bo reproche ba konzina biso. Naba oba leka. Na ya lelo na lo yembo. Biso ba kretye to lo bakaboye. Moutou aza kwa adore. Azo sambe la deux fois. Parce que na kati adorasyo za maloba. Ezape lo yembo. C'est à dire. Moutou a yeminzembo ya kitoko. Foko ankouraje ye, peko bete la ema boko. Natala li susu nzemu na bango, mbalaboni bako benga yo semeki. Boza ba na mboka, boza libre, boza ba leader d'opinion. Suli bo constate logo mongo esa monotoni. Retard bo pona nini. Et c'est pour ça qu'on a bon de la rayo. Ok. Retard pour nanine. C'est qu'on commune. On commune infiltré. Oh, papa. Bisous de mon aki. Jésus de Nien, c'est le padre. A télémissi micro, bolicolo. Yenda zo yemba. Baïni nanga balouka kanini. Fera sala nini. Ozolanda, toi komona moko pe ya mboka na biso musicien yepe asalika ka clipi achepe micro likolo. Bana o ya biso ya ba imper. Ngana kanisa ki ba imper bazaka ba tebe esprit nzoka ba imper bazaka ba yuma. Nzoka ba imper bazaka ba yuma. Bino mo constate papa, imper. On est dans la moment état de droit. Ça que je parle ça en français maintenant. Nous sommes dans la moment état de droit. Chef de l'État m'a dit ça dans toute l'interview. Il a dit que moment état de droit. Pourquoi yon état de droit? Faut ça la libre yako s'exprimer. Yo moko sali ba vidéo, bino moko ba toi imper. Bon lobi bien. Moi na maya beti monotonie. Biso nyoso peut te constater ça, monotonie. Na ebisa ki bino soki ba osangi ngayi, makambo ebele ko kufa bino. Omoni absence na ngayi. Muta ko bundela bino azate ba wario na tikala bino ya Denis Lesi. Bozwa mutu na bino bona tikala bino ye. Ba wario na tikala bino ya Denis Lesi. Ayembe la bino nzembu. Ba imper boza ba ngoto bobo. Ba imper boza ba yuma. Bino bo lobi bien za monotonie. Tang bino bo lobi ngapi na talakit. Na constater que za monotonie. Challenge eloko. Na constater que za monotonie. Sikoyo, bisonyo sokongo mo matomone za monotonie. Boko ya lisuko senga pardoani. Et puis afabo senga pardo bo lukinga te ponani. Yo moninga na mboko na senga mutu pardo. Mboko eza mboko senga bato pardo na loyengete. Po mutu liaka pena ndaku na ekaleso yo lataka ye azate. Mutu yo latana kana epe kaleso moko kuna pe azate. Boni boyoko tala. Omoninga yi
na panza analyse. Ah? Na panza analyse. Na kimisa munoko soupu. Ah? Na kimisa munoko soupu. Ngaba saka na kana ngaite. Mathieu Bonché, ona ebisio yango wana. Kangada tia lelo, batu nyoso ba yebi yango. Kena finga mama afere, asambwisa famia afere, alobaba n'importe kwa pona afere. Lelo ya na televizyon, o ya go wanga nango. Yo go wanga na neti nini. O go wanga na neti nini, kena go wanga na nini. Epi kena za mutu mabe. Ah? Kena za mutu mabe. Kena za mutu mabe. Kena inisi batu ebele. Memi nga lelo oyu. Na komi kimye puna kabo ina bango. Ah? Papa, na vi ya lelo. Soko ningo koma rankini makasi, koma warion. Ah? Ba wario basa ba rankine na nenga li sekite. Epi ba wario soko zi problem. Yago kende nenge saki, oso kende ko lobe la bango, oso bunapona bango. Soko zi problem, babo saniyo. Ah? Soko zi problem, babo saniyo. Epi ba wario ba kabakate. Ah? Ba wario ba kabakate. O muna mwoko banzo tuwe lemba lemba lo kwa basi. Ba lala pe pongi ya mwa ete ba warion. Ona kwa yego loba yangu wana Mathieu Bonché. Merci. Kata lobi ya gali susu. Na hibi saki yo oye toye. Ha? Ah? Oye toye. Soki bo ye, na go ye la bino. Ndenge nyo sobo go yanga na go ye la bino. Isaji na panza bino mutakala na go panza bino. Na panzi bangote. Goldberg de la YouTube. Incontressant. Mutakala na kolo. Frappe na le, frappe na retour. Lidofolo na kolo. Mm. Eh, yo. Naza anti Valère ya mutu nyo sa ofinga ba artiste amboka. Oh nyo sa ofinga langa ba artiste. A okuta anangayi. Yaga li su ofinga weret. Yo ke noloba na wereke, plan tu ache na mutu ya mampata. Ah? Oke noloba na yantone, ke plan tu ache na mutu ya mampata. Na nenge nini? Empoli ya keni. Bande konangayi, soki bo moni bato bafandi analize. Bo zape. Bo talango li suste. Analize fwe kufo na mboko yo. Il s'agit à Robin à la police. Bakang analyse Fouba Benga Bango. Merci beaucoup, Pasteur Alité Akanda. On est presque à la fin. Il y a un message fort au Yopesi. Mais tu côté ce qu'on a page Nabiso. Et. Na toi, si. Te, yo, na pèse en homme ou tout. On pèse en homme ou tout, nani. Docteur Pichu Tondele. Docteur Pichu Tondele. Mm. On a zo kanama solo. Mm. Hémorraïde. Mm. Prostate. Ah? Kiste. Ah? Hernie. Ah? Oh, Docteur Pichu Tondele, nem tazo salake. Asuki siango. Asuki siango. Mm. Bakolo miamisine. Mm. Docteur Tata Pambola yo na ko senga ngana to kuta na face to solo la na zana makambu yako bakisela docteur Pichu Tondele na linga geloko wana na zana makambu yako bakisa docteur Pichu Tondele to solo la na ye na bakisele kisi moko ya sika. Ah? Na bakisela docteur Pichu Tondele kisi moko ya sika. Merci beaucoup Lité Akanda. Arsène Toya les jeunes millionnaires. Arsène Toya les jeunes millionnaires wana mutu na yo. Wakaye, Aksen Toya, jeune millionnaire. Mm. Tika nabaksela yo. César Patioti yango eloboko ya Nzambe. Ah, yepazo funga mate na zwi chèque. Okozwa chèque. Na zwi chèque. Okozwa chèque ya César Patioti yango eloboko ya Nzambe. Na bosanite. Na peso mutu boko ya rapide. Oya koko sela yo. Na pesa ki yo. Yunishi Bante, c'est la fleur du jour. Nazwaki. O sepe la Yunishi, en tout cas, très correct. Yunishi Bante, la fleur. Nga zamo sala Nzambe. On a repé sa yo, o go sepe la. Bon, na consulté no ba Golois na nga ya batu ya ba moyen. Na tala, est-ce que, pour batebele, ba so kota pe ba Golois douti, hein? Mm. Ba koti ba Golois douti, ma kasi mena ibi si bino, na pe si bino un mois, ba Golois ba lobina kita mo tema. Na zala presete. Nga ibe na ibi si ba Golois, na zala nga presepo na zamo le ginzela. Mm. Kalate na koleka. Mm. Landa. Na pesa onani. Na pesa yo. Trezo Muchi. Trezo Muchi. Fondation Muchi. Muchi. Yani kini ya paza ya Kinshasa. Millionaire. Ya luka gane badu. Di ya pona kabilongi. Ah? Yani kini ya pona kabilongi. Te yaza millionaire. Yaza millionaire. Ma atika kwa pona bilongi. Yani kini ya. Akter ambongo. Akter a film Rombox. Na pesa yo. ADG Eric Mwamba. Eric Mwamba. Eric Mwamba. Travel. Ces derniers temps, Eric Azo Kabana des autres. Mm. ADG Eric Mwamba. Mbongo Azo Kabana des autres. Na confirmé Kazan Ango Penza. Merci na Djogo Sada Mindala. Kuna en États-Unis, Maître Patrick Mpiana. Merci na Aimé Ponda Dollar Boss. Merci na Bayanga Nyonso.
obazo soutenir ngai. Merci na ba Gaulois pe ba Gauloise, merci na ba Kofifi pe ba Kofiette, merci na bana wenge nyonso, merci na ba artiste nyonso ya République démocratique du Congo, merci na ba sale nzambe nyonso obaza derrière Mutagana Nkolo, soko yoki kaka bana one analyse ba ye benganga na téléphone na bimisa siko ba secret mususu ona koko bimisa te na pesi yo baron poyi le prince de la ville baron poyi le prince de la ville bazala yena lorka be ya molati sipozo biloko aboyi na pesi yo Fabrice ngitavu Fabrice na bwaka kai kinga ba jogo wana mutu te ndoki Fabrice ngitavu baron poyi le prince de la ville na pesi Mohamed Moleka ya charity Moleka Moleka moto ako ebate na pesi yo kaka marge moi contre ta entre ngana ye me na pesi yo kaka na pesa yo te na sugi wana. Voilà, on se retrouve la semaine prochaine, maître Serge Mundu ya biso moko. Serge Mundu tata pambola yo espoir abana masina bana chango maître Serge Mundu. Merci. On se retrouve la semaine prochaine. C'était Mathieu Boncher face à l'ité à Kadavalobi TV Moro Batu Belé. On est là toujours au milieu du village, sans polémique, sans parti pris. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Kingston Sono le boss, la joie Amado Pichuna. Et bienvenue Vangasele Tobo Sanité. Arsène Toya, les jeunes millionnaires, je confirme avec force. Bonheur Louyeye, Alain Vizor et Nabosani Mutumoko. Hein? Nabosani Mutumoko. Ben Willy les Gabonais. Viens à Bisson, la personne va m'en belé. Merci à Stone Mawesi, à Maman Laurette. Et Nabosani Té, Bandekotou, Balinga Bisson. Mandela Weston, à tout Nagui. Mandela Weston. La loi Nabos. Tata Pambola Mandela Weston. Tata Pambola yo. Et merci aussi à Formateur des Boss. Formateur des Boss. Nikon Kai. Formateur des Boss, Nikon Kai. Tata Pambola yo. Diego Batterie, ça c'est pour vous. Tata Pambola yo. Grand Liboulou. On se retrouve la semaine prochaine. Bye, Soga au Mani Batu. Ben Abiso. Hein? Ben Angaï. Nago Taki à Taxi. Soki Baye. Toye. Soki Baye. Toye. Soki Baye. Toye. Hein? Tata Pambola biso. Amen.